Bonjour, bonjour, bonjour. La pesi bino nyonso mbote bai o bakolanda kangai. Na pesi bino bambote na bino bisika nyonso bozwami. J'espère que boza malamu. Ya solo lelo na ye poto solo la lisusu moke na likamoko boye o eza ya malamu o kosunga pe yo esika ovandi ekoki pe kosunga pe mutu mususu o akolanda nga te meso otindeli akolanda ngai. Na ye na lombango na kosala video ya mulai penza te bon tozotala ndenge tokolobelela ya solo na koloba boye tozali na babiloko ebele oyo ezalaki okosungaka moto tomoni ete soki bayeba kolandanga bamona ba video mo natia na belaka sikoyo ezali na nini eloko moko boye esaliki esunginga yango namoni ekozala malamu na pesa yango na bandeko oyo ekoki pe kosunga bango plus tard. Tomoni tango tokobelaka soki obeli omeli bakisi esili mais bakisi esili yo oza kaka na ba fatigue makasi oza kaka ya kolemba mais bakisi te esili donc batan wana oyo ezalaki topemaka wana tango bakisi esilaka yango wana sikoyo ezali batan oyo utilize mwa eloko moko oyo nakolakisa bino oyo esungaki ngai. Tokokendele nanu na exemple moko lisusu neti ya maladie na okozwa neti toloba corona. Soki obeli corona tozomona batu mingi o babeli corona baza na difficulté ya kozonga ndenge bazalaka to pe ndenge tozalaka pamba tenga pe ekoyelaki ngai. Mutu mususu akobela corona lelo lobi akomi na epe bien azongi normal. Mais batu o babeli pe corona o ezwaki bango penza ki bakomaki na étape moko ya pasi ya makasi. Soki olandi ba témoignage na bango komona ete bazana ba biloko moko etikali kati na bango nini ezotikala mingi fatigue makasi obanda kolala mwa mingi obanda ko sentir penza penza na appétit eza penza te ndenge ozala liboso obanda ko sentir c'est comme si dans nzoto na yo ezaka nzoto na yo ozaka liboso te obanda ko sentir pema makasi même ozolobo ozo sentir pema eloko nyonso mouvement nyonso osala o sentir pema donc ezali na bato oyo corona e atakaki bango makasi. Mais à part ces années nini tant tozo ke pa docteur akoyebisa o kaka ekoleka nango ekozwa temps ekoleka ya solo ezali mwa pasi pona o vivre na oso so batani sala makambo ebele ezali mwa pasi donc ozana temps moko ya koloba penza te na koloba bongo pona nini na koloba pona ngai esalaki ngai do pasi makasi nazalaki susu na courage penza ya koloba donc koloba mais nyos na koloba même kolia na ngai même kotambola na ngai nyos na mona ngo stress donc comme ekosala nga stress makasi nazomona lisi naloba na ngai te nalalaka na nga kaka donc natambola pe te donc nyos ozosala oza na stress atake basalaki susu examen mosusu babiki oza su na corona te corona eza te mais babiloko wana etikali eloko nini ekosala okepa docteur alobi ke bato nyonso esala bango bongo elakisi fo babendo makila tango bazobendaka makila ya bato babelaki corona oza na corona te basali ote oza na corona te mais na kati ya makila na yo ba microbe ya corona ezali kotambola na kati ya makila na yo ezolakisa na kati ya makila yango wana okomona microbe wana lokola ezali eza kokombattre yo na kati eza susu contagieuse te mais eza kokombattre yo na kati eza korendre nzoto na yo faible. Sikoyo lokola corona eza maladi obeli yango ezali nango na kisi te nzambe asali yo grâce obiki babiloko wana omelaki ba antibiotique te loko te donc ba antibiotique yango te boma microbe mais yo otikali nango na kati na nzoto donc ezo travailler nango na kati na nzoto yango sakana na nzoto na ezalaki vraiment stress posa kolia eza te nyonso ozomona yango mabe kosolola pema ya makasi osati motema c'est comme si batie yo eloko moko boye mais maladi ti esila na yango wana mutu mosusu akolobanga mpe nabelaki yango esalanga bongo te oui soki ezwaki yo makasi te mutu na mutalikaki na étape na ye oyo ya corona mais après na kepa docteur ebisanga bike ekosila nango kaka ekosila nango avec l'état ekosila mais ekomaki kodéranger ngai mingi nde kaka nde ezala na masolo petit sa ebisanga melaka nanu nani clou de girofle melaka clou de girofle wana ezalaka mpe bien epesaka mpe mwa makasi bomeka komela yango nanu moko mosusu na mele yango mbala ya liboso esalinga mabemba na moko libumu pasi nakie na toilette sikoyo naomona na omela ngo su te seke eza malamu te
ya solo batata na bamama ngambo ko na vandi na omona bakende na zokende boye nzoto yango te donc obaye nzoto soko olala ozolala ovandi na train ozolala ozoke mosala ozolala nyonso mabe donc stress même kolia soko ozomarche biloko ozosentir c'est comme si banere ezomata mpo saka kolia na otomela yango kaka après naye koloba bon nameka kosala yango roue de girofle soki toni tolobela yango mingi bayebi yango pe te to utilise yango ndeti mingi na bakolamba ngombe totie ezali baassaisonnement tolambelaka mais biso mingi tosalela biso mpenza yango te bon bamindele basalela yango mwa mingi mais ezala mingi na bangombe olingo tumba ngombe obwaki yango mwa moke azala na parfait moko kitoko donc eza nango assaisonnement ntango namoni yango nga moko natangi yango bien nalandeli yango na verifie nameki kolandela yango malamu natangi nayeba mpenza bolamu nango eza nini nde tomoni nakolakisa bino yango oyo ezali na nkombo nango na allemand babenga yango Nelken. Donc tomoni yango oyo na allemand babenga yango Nelken bateka yango presque na magasin nyonso mutu na mutu aza na paquet na ye mais oyo paquet oyo nasombaki yango awa pa na biso na Allemagne ezalaka mwa toboye nasombaki yango ba 2 euros 99 comme ça 3 euros mais na Afrique tozali na yango eza kutu moins cher ndenge tomoni kombo nango yango oyo Nelken babengaka yango na allemand biso tobengaka yango clou de girofle nayebi te na lingala babengaka yango nini mais tobengaka yango clou de girofle tomoni na kotia ya mokie na kolakisa bino kati na yango donc nde ozoyoka clou de girofle aza pe lokola mpenza CT tomoni aza pe lokola CT mpenza basali ye na ndenge ya CT donc nzambe asalaka biloko na ye na ndenge ye alingelaka tomoni yango oyo babengaka yango clou de girofle sikoyo eza na solo makasi parfum makasi même si osalango na ndako pe kotoka nango kaka esa deja ndako kitoko solo makasi donc okozwa yango na magasin nyonso bolamu nango ezali nini bolamu nango ezali ete ezali antibiotique pe ndenge nga natangeli yango na balivre nasali mpenza recherche nango ezali antibiotique donc ezali wana ekoede yo na bainfection pe donc soki oza na bainfection ekoede yo mingi na kati ya nzoto na yo donc ezali antibiotique ekoede yo na babactérie mingi na bainfection mingi soki ozali komela yango donc ezali pe antiviral donc soki ozali komela yango eza na bafonction ebele ezali malamu mingi bato babelaka roima babenga roimer je crois banini oyo ya baposo na nzoto baroimer wana mikuwa boyeboye bango mpe bamela yango mpe bakomi mpe na kati ke ebikisaka donc bakomi mpe na kati ke ebikisaka ndeti babiloko ya bongo ezali na parfum nango nde toyebi soki ozotokisa yango ezalaka malamu mingi okomela yango comme te ekoki mpe koede yo soki ozali pe na problème na kati ya munoko na yo ndenge tozalaka bapota na munoko minu pasi ozoyoka minu na yo ezali kosala yo pasi le temps que ozwa rendez-vous pas docteur monsieur ezalaka lobi bona kuna ozosouffrir ozomela baparacetamol non somba na yo kaka oyo kosala yango na ndako te tia yango na kati ya linu place linu na yo wana esala pasi otiki yango evandi moke ntango yo moni elembi obali komarche yango kaka place wana otiki evandi ezali lokola babenga yango nini lokola betrol bongo donc ezali lokola nini anesthésie tolobela bongo donc ezali lokola anesthésie ntango yo marche yango bongo omona ekovanda ekalme mbala moko douleur wana douleur ekozala lisusu te evandi le temps que ti ozwa rendez-vous na yo pa docteur donc ezali mpenza eloko moko ya makasi mundele akomaka eloko pamba te ntango ekomami deja na balivre seke ezali eloko ya malamu ngai nalobaki tika nasalela yango natanga yango nanu soki nasali namoni yango malamu ntango natangi na comprendre bien benga namela bimelela te pamba te nzoto babatela yango ntango namoni na comprendre yango très bien nga sikoyo nabandi kire na ngai nde nabandi sikoyo kosala kire na ngai na kire wana nasali yango 2 semaines nasali yango 2 semaines namelaka verre moko donc nazali kose sentir nakoyi makasi donc nazongi mpenza ndenge nazalelaka liboso omona motema c'est comme si bazokata yo na bagileti bazopalola yo doki pasi awa mongongo donc nyonso pasi mais lelo nazoloba bomona nde nazoloba donc naza na pema oyo yanga moko nazoyoka pema te ndenge mena osala koyoka tolo na yo pasi okoyoka partout pasi mais naoloba na pema na ngai moko nazomata pe basikali so namata pe sikali naza pe bien donc nazolia naza bien na remarqué yango nameli yango pendant 2 semaines vraiment esungi ngai eza très bien sikoyo babiloko oyo tokolobelaka mpona nini
eloko nyonso ezalaka malamu ezalaka pe mabe. Okomona mutu mususu epai na ye aza na allergie nango, do aza allergique nango po eloko nyonso teka esimba na nzoto ya mutu mususu omona pa na ye aza allergique nango esimbi te ekobimisa o ba biloko neti na nzoto neti ozomona kaka moni mwa tâche moko awa yeba ete na deuxième jour nozomela na premier jour nozomela esali yo bongo fo otika po oza allergie nango okoki kocontinue. Donc soki ozomela eloko nyonso fotala poso na yo pamba te soki oza allergie elakisaka na poso na yango wana tosalaka effort wana ya kotalaka ntango nyonso kocontrôle même bakisi bapesi yo pa docteur il faut koyeba kocontrôle symptôme nango ezalaka bongo ezala babiloko na poso. Soki biloko na poso te ekotia yo biloko neti libumu pasi okonayoka libumu pasi donc elingi yo te oza allergie nango ekoki kosala pe pesi oposa kosanza donc oza allergie nango ekoki mpe kosala yo donc biloko moko bafatigue moko so biloko moko abie te na kati ya nzoto changement moko mabe oza allergie nango wana siko soki mpe oza allergie nango te elakisi etokiseli na yango etieli na yango quantité elekaki ebele ekoki mpe kosala yo lisusu babiloko wana omona mbala moko ke toilette mbala moko posa kosanza ekosala yo nga premier jour je crois nasalela yango bongo donc elekaka ebele donc ezali na quantité nango ebele nde tomoni donc ebomaka babactérie oyo ezali na kati donc lokola neti corona omelelaka okisi te bamaladi mosusu omelelaka okisi te omeli yango ekosala yo très bien. Ngai naoloba yango dans témoignage oyo nga namoni esali nga bien yango namoni nayebisa bino bandeko. Tomoni kitoko nango mosusu ezali wapi ko de girafe azali lisusu mpona kodimine mokie baparti moko boye ya kati ya nzoto donc balobi nzoto mobimba te mais ezolakisa biso baparti nini oyo ekoki kodimine toloba ndenge nini bato oyo bazalaka oza monene mais ozosanti soko fini boye oyomonaka musapino ekoti yebaka oza na problème ya bamai oyo etondaa na nzoto donc oza mutu ya monene mais otondaa mai soki oza mutu moko fini mpenza nzoto na yo boye ozomona ke eloko moko esalami mosusu ezalaka ofini etikali ekomata balomata malembe to ezalaka malamu te soko fini nzoto na yo boye otie boye fo emata mbala moko mais soko fini omoni ke lidusu etikali ezomata malembe yebaka oza mutu ya monene oyo oza na bamai donc mai ezobota kati na nzoto na yo donc coup de girofle akoede yo mpe mpona koelimine bamai wana donc soki ozali komela yango baparti oyo yakitaka mingi eza libumu ezali mipende kote ya mipende donc na bapembeni omona bamai esalaka biso bato basante biso bato babubule donc bamai omona sante kaka ozosanti kaka monene moko boye donc soki omoni esalaka yo bongo il faut omelaka oyo coup de girofle omona ekolimine yo bamai wana donc aobanda kolongola bamai wana baparti oyo ezaki evandaka bamai nga na meli yango ya solo nayebi ke nazala moto ya libumu te mais na sentir ke baparti oyo ezali ya malamu oyo ezali ete ekitisi ngai ezali na yango wana soki ozali komela yango ezali très bien donc baparti tomoni ngai eyo bomoni oyo sikoyo eza libumu na ngai donc na sentir ke alie ngai baparti moko basali ngai aosala osu forme moko ya bien mpo na kati bakomi yango aosala o forme ya bien tomoni aosala forme moko ya bien libumu osanti ke libumu eza te mona misuni banini mpenza eza penza te donc osanti libumu na yo ekosala yo kitoko donc soki olamwi na ntongo ozali bien oza kose sentir bien donc tomoni esala forme moko ya bien donc balakisi biso na makambo ebele na kati nde bakomi bongo nga mpe namelaki kaka mais un avandi namoni baluwi esali mpenza do baefe nyonso bakomi na kati esali nga mpenza bongo na yango wana na okonseye bino kaka komela yango ntango yo omoni ke nazala mpe na bafatigue makasi omoni ke semaine oyo na bafatigue makasi omeli yango mpe bakomi na kati ke ezalaka bien mpe mpona cancer donc ekosala ete mosu aki na mwa cancer moko boye yango ebomaka mpe bacancer mosu ya mike na kati ya nzoto mais toutilize yango mingi kaka kolambela donc eza lokwa bagevox eza lokwa basaisonnement oyo tolambelaka aza na solo kitoko tomoni ngai yango oyo donc na ntongo boye nasalaka tu na meli verre na nga moko ekokalime mpo oyoka nzala mpe te ti peut-être ba 3 heures bito omona mso okoyoka nzala donc so oza moto ya déjeuner neti nga boye lela déjeuner donc na kodéjeuner mosuti ba 13 heures ba 12 heures comme ça donc soki omeli boye na ntongo ezali très bien okotokisa yango ndenge nini tomoni quantité ya verre na ngai quantité ya verre oyo yango nde ngai sikoyo nalingaka komela okotokisa yango ndenge nini ezali na goût kitoko ezaka ndenge yo kosalela yango donc ezali na goût kitoko yango wana sikoyo tomoni ndenge balakisi biso
ndenge balakisi biso ezali très bien. Donc okozwa lokola ozwi 750 millilitres ya mai, 750 millilitres ya mai. Ozwi bambuma na yo oyo ya poudre de girofle 15, ozwi ka 15 kolinga te za makasi soki ndenge ni te eza antibiotique. Ozwi lokola 15 bambuma na yo oyo, soki ozwi 15 wana otie na mai ya pio. Ozwi miel, zebo zelana lakisa bino miel na osalela mpona bosani. Ozwi miel oyo, miel ponaka miel ya bio. Osomi miel na yo oyo ya bio, otie lutu moko, otie lutu moko ya mukie. Donc kotondisa yango petelo ya mukie kaka na pembeni, otie na kati ya mai wana. Otiki yango etoka pendant attends ba 5 minutes comme ça. To baka ba 5 minutes ndenge réchaud na yo so pesela 3 minutes. Donc faut osati make etoki so la parfum ne panzeni na kati ya ndako. Soki etoki okangi réchaud. Soki okangi réchaud, otiki yango na kati ya nzungu finika yango bongo pendant 5 minutes à 10 minutes. Pona esanga na penza evanda na aroma na ngona buna solo na wa kitoko wana. Après ofiniki. Otiki yango ofinika. Après siko ozwi obongisi yango nde otiango na verre. Obongisi yango otiango nde na verre. Après avec le temps wana komona ke yo moko. Avec le temps wana omona ke ekozala na gumo kitoko. Donc orobo yango te. Donc ebima jimoko kitoko. Soki omoni koliko tokisaka chaque jour te, mais ezalaka bien omela yango ya mwa moto mukie. Mela yango ya mwa moto mukie. So omoni koliko tokisa chaque jour te, otie 1 litre nde otangi sikoyo na 1 litre wana okalikile sikoyo balobe batia 15. Yo sikoyo obakisi sikoyo ba oya yo osangisi otokisi. Vraiment je vous assure ezali très bien. Donc ezali très bien. Donc soki omoni esepelisi yo meka pamba te ezali malamu mingi. Surtout ba mama biso bato ba bubulu bato minene ezali bien ekolongola yo donc ba fête mo même na Mukongo satima Mukongo penzami o misuni ezate ebongisi yo. Donc meka ko bongisa ngo la ilaksi ba parti o nini ye alongola. Donc alongola ba parti o evanda mo ba mai evanda mo minene. Et ça te que o maboko pe ko kime ko mamike talaka biso bato ba santé maboko pe ya minene. Na yango wana meka okomona malamu na yango. Hallo zusammen, ich bin heute gekommen wegen dieser Gewürz. Das ist Nelken. Nelken ist sehr gut, aber wir benutzen das in die Küche nur wegen so Kochen. Wenn man Rindfleisch braten und sowas, wir machen das. Aber für mich, ich habe das so benutzt, das ist so, ich war krank, ich hatte Corona sozusagen. Ne? Aber ich war immer, nach dem Corona war ich so immer noch Gefühle, dass ich immer noch krank bin. Ich war so müde, ich konnte nicht schlafen. So, ich war müde, ich habe so viel geschlafen und ich habe alles, was ich gemacht habe, das war nur Stress. Deswegen habe ich das hier gelesen, alles, und habe ich gesagt, ich probiere mal. Nach dem Corona bleibt auch diese Infektion drin, weil wir nehmen kein Medikament gegen Corona. Das heißt, der bleibt und das nimmt Zeit. Und man werde nicht so wie vorher. Das hat mir so richtig Stress gemacht. Ich habe das versucht, das ist sehr gut. Das ist Antibiotikum sozusagen. Das ist sehr gut und das ist gegen Bakterien, gegen Antiviral und das ist auch so gegen Rheuma. Die Leute, die Rheuma haben, das hilft auch, das zu trinken, also so wie eine Tee. Das ist Entzündung. Das heißt, der hilft bei Infektion und alles. Man kann das lesen, es gibt Bücher davon, dann, wenn man das liest, dann man weiß, dass das ist gut oder nicht gut. Es kann sein, dass du allergisch davon bist, allergisch davon hast, aber muss mal gucken, erste Tage guckst du, wie das funktioniert. Wenn du siehst, du hast Bauchschmerzen oder Erbrechen, die Gefühle, dass du erbrechen musst oder Hautschlag, dann weißt du, das ist nichts von mir. Das ist nichts von mich, das funktioniert nicht. Das muss man immer wissen. Immer Beobachtung von deinem Körper, egal welches Medikament du nimmst. Aber das ist Natur und das hat kein Problem. Ich fühle mich jetzt gut. Ich habe keinen Stress.
Ich atme gut, ich laufe gut, ich habe jetzt Kraft sozusagen. Deswegen habe ich das versucht, habe ich das probiert. Und ich möchte das nicht nur für mich lassen, aber ich lasse das für, ich habe ein Video gemacht, das kann auch jemand helfen. Und das ist, das heißt Nelken und kann man das überall kaufen. Aldi, Netto, das habe ich bei Edeka gekauft und das ist sehr schön. Wie kannst du das trinken? Man trinkt das so wie eine Tee. Das heißt, du machst so 750 Milliliter Wasser und machst du 15 davon, 15 Stück, nicht so viel, 15 Stück davon. Und danach machst du eine kleine Löffel, nichts voll dazu. Danach kochen lassen, so 3-5 Minuten. Danach, wenn das fertig, dann lassen das ziehen. 5 bis 10 Minuten ziehen lassen. Danach, wenn das fertig, tun Sie das, ich habe das schon getrunken, in ein Glas und warten Sie, nicht so heiß, aber ein bisschen so warm, dann trinken Sie das. Ich habe das gemacht 2 Wochen und das hat gewirkt. 2 Wochen. Und ich sage, ich habe das versucht und jetzt fühle ich mich so gut. Es gibt noch ein paar Möglichkeiten, aber nicht so. Deswegen, wenn man das so versucht, das ist sehr gut, egal welche Krankheit. Und wenn man so Zahnschmerzen hatte, man nimmt nur eine davon, so eins, und tust du da, wo Schmerzen ist. Dann lass das ein bisschen, wenn das ein bisschen nass ist, danach kaum, dann trink mal Wasser. Das hilft, weil das ist wegen sozusagen Betäubung, ist das auch so wie Betäubung. Das heißt, macht das da und das wäre so drin, sobald man wartet auch, bei Zahnarzttermin ist immer lange, aber wenn man das hier macht, das hilft. Und das hilft auch bei hier, wenn man Schmerzen drin hatte. So, wenn man so richtig Schmerzen hatte, bei Trinken, bei Schlucken, dann kann man das auch so kaum und unterschlucken. Das hilft auch, weil manchmal ist das auch Bakterien, deswegen haben wir immer Schmerzen. Deswegen, das ist sehr gut. Probier mal und mach einen Daumen bei mir, wenn du das schon probiert hast. Probier mal und mach einen Daumen und schreib mir, wenn das geklappt hat. Das ist sehr gut. Yahona lobi, tomeka. Isa pepo na mungongo na bosa na ki gorge passe. Tiens, on a monoko marcher. Omeli yango, ezali très bien pour na gorge. Pepo emo infection, ce que vandi awa. Et ça la to gorge passe, komela passe, makamuno su passe. Yango na uti suko expliquer pour na zaki na wosu sute bunga ki mukie. Na yango wana ezaka très bien. Soki omeki yango mama, omeki yango papa. Oye otie ok na video na ngai. Tia ok na video na ngai. Partagez. Bo abonner ngai ekozalaka très bien. Abonner mich po bo mona ba video mususu ya malamu muke nzambe azali ko bongisa. Ezali très bien. Ah, ich habe auch was vergessen. Das ist auch gut. Das macht auch Figura sehr gut. Und ich habe das auch probiert. So zu trinken, die 2 Wochen habe ich auch gemerkt, dass ich habe normalerweise so nicht so dicke Bauch, aber die Formen ist so wirklich sehr schön. Ich gucke mich jedes Mal jetzt auf Spiegel und sage, oh wow, schön. Ja, das hilft auch gegen Abnehmung, so als Oberschenkel und Bauch und Rücken ist auch manchmal ein bisschen fettig. Die Leute, die Wasser im Körper haben, wie merkt man, dass man Wasser im Körper hat? Guck mal, ich drücke meine Haut und ich lasse so, auf einmal geht das normal. Aber wenn du merkst, du drückst deine Haut und du machst so, aber die Stelle bleibt inne und kommt langsam. Du musst wissen, dass du Wasser im Körper hast. Und das ja hilft auch, als Tee zu trinken. Und Maximum 3 Tassen am Tag. 3 Tassen am Tag. Das hilft. Aber ich habe nur gemacht 2 Tassen. Aber 3 Tassen Maximum hilft. Okay. Aber benutzt das nicht mit anderen Medikamenten. Nichts mit anderen Medikamenten. Nur das Medikament, nach Krankheit kann man das nehmen. Okay. Natiki bino. Mena yango na beti sete. Exacto melaka bakisi boye ozali ko mélanger nyonso non. Et la kiso melaka kisi na tongo. Bakisi peut-être ya tension, banini, ko mela yango na tongo ne la kiso melaka susu na 18 heures. Donc na 4 olo ko mela tasse moko.
dans la katikati okomela tasse moko mpona oza na temps ebele pendant baheure wana nyonso so omeli neti na ntongo neti na ba 6 heures elakisi ba 10 heures comme ça okoki mpe komela tasse na yo kaka moko yango ekoki mpe kosunga donc ya mosusu mpe kosunga mpe na tension kosunga mpe na makambo ebele yango wana tosali video na biso tomoni video na biso nde tomonani lisusu na bavideo oyo ekoya ekozalaka malamu bokomaka mpe na se esalaka malamu mingi mpe partage video mpo moto mosusu aza mosika kuna azwa mwa lisungi. Je vous aime beaucoup et je vous salue tous. Au revoir.